Je suis bien arrivé chez moi, sans mes merdes. Ah oui, je suis en direct. Je suis en direct, ça me. T'inquiète pas, moi je suis déjà métisse et on est là. Hein? Je suis belle, je suis pas obligée de mettre des perruques de merde. Voilà. Bon, je suis arrivée chez moi, merci, bonne journée. J'étais les produits pour faire éclaircir le corps. J'étais les produits pour le main, jeter Apple. Bon, on se voit tout à l'heure. Donc, il y a des perruques, ça arrivait. Plein de perruques que vous voulez. Franche. Nyonso, on est là, c'est comme nyonso bomoni perruque ezali. Donc, bien arrivé chez moi. On enlève les mentons. Quand on arrive à la maison, hein, voilà. Quand on arrive à la maison, on enlève tout. Hein. Baminda boye mpo ya nini ko yaya fa boboma baminda EDF cher. C'est chaud ici, hein. Jetili Production, peuple de Dieu. Ntango Jetili Production koganga po ete kopesa bino baconseil, bana na Nzambe, po ete Jetili Production toali na besoin ete Congolais nyonso akoma mayele, peuple de Dieu, po ete mboka na biso, les deux Congo, ezali bamboka oyo ezali béni na Nzambe. Nzambe apambola bakongo mibale, Kongo Kinshasa na Congo Brazzaville. Peuple de Dieu, bapays oyo ezali béni, po ete Nzambe lisusu aye kopambola Congo RDC, apesi biso mokonzi ya mboka ya mayele, moto moko boye azali très intelligent. Peuple de Dieu, Félix Tshisekedi, tozwi ye aye mpo ete nyonso oyo ezalaki mission na Nzambe, bana na Nzambe, mpo ete Kongo na biso ekóma sikoyo béni, kotongama, bana na Nzambe. Mais bino moko sikoyo botala bandeko na biso ya Poto, bandeko na biso oyo baya mikili ya Poto banda kala. Peuple de Dieu, bakota France 25 yango oyo na Poto, mais ayebi ata mo moko ya français te. Peuple de Dieu, ata likambo ya français ya pamba aloba te. Bana na Nzambe, bino moko sikoyo bomona bozoba na bango. Yango biso Jetili Production kotelemela bango, po ete bandeko na biso ya basi balingi baformation te, kaka ete soki aye mikili ya Poto boye, okomona ye eloko ya liboso, formation na ye ya liboso ezali ete azwa nanu zemi, abota mwana ya liboso, mwana ya mibale, ya misato boye, bakomi mbala moko famille nombreuse, po ete aganyaka bambongo na ye. Bana na Nzambe, avenir ya lobi eyali bambongo te, ezali nanu ozala intelligente, peuple de Dieu. Mais bino moko sikoyo botala na bafacebook makambo bandeko na biso bazali kosala na bozoba, surtout na Paris, mais na Bruxelles, bana na Nzambe, mpo ete soki olingi kobala mwasi ya Congolaise na Paris to na Bruxelles, bana na Nzambe, komeka te. Il faut orenseigner nanu, ozwa bataille ebele, il faut osala baenquête ebele, mpo ete okoya kokutana na bafille oyo ba handicapé mental. Bana na Nzambe, bato ya maboma, peuple de Dieu, bato mamu te, bato mabe. Peuple de Dieu, soki okutani na bafille oyo oyebi te, yebaka yango ete libumu na yo ekotomboka na mbeli. Peuple de Dieu, AVC ekorater yo te. Soki ozwi libabe, oye kokutana na groupe ya bafille oyo, yebaka yango ete kufa na yo ekomi pembeni. AVC erater yo te. Prépare, lokolo ya gauche ekodiembela yo, lokolo ya droite, loboko ya droite ekolemba kala mingi te, ekolemba. Sombaka déjà chaise roulante po ete obanda yo moko omivandela na chaise roulante na yo, po ete lokolo ya gauche na loboko ya gauche ekolemba kala mingi te, ekozwa AVC. AVC erater yo te. Soki ozwi bafille oyo, il faut ozala moto moko moye momeli bangi, mpo ete bango kutu bameli bangi, mpo ete bango na bango bameli bangi nde bakutanaka, balinganaka, babundaka na bandako na bango, mpo ete bango na bango bahandicapé mental. Yo sikoyo moto normal, un vrai. Congolais oyo atangi baklasi na ye. Soki yo olingi mwana mwasi ya boye, yebaka yango ete ezali lokola osinye contrat na yo na AVC, ekorataka yo jamais. Prépare chaise roulante, okotambola na chaise roulante, olinga olinga te, mpo ete bango nyonso groupe ya bafille oyo, surtout na Paris, surtout na Bruxelles, komeka te kobala une.